Bayebi te uta mokili ekelama, esali bamibu ebele. Olelo eyebani te, esali bambula ebele oyo moto moko ayebi te. Mbote mingi na bino bandeko balandi ya Vam Television, etando ya bonsomi, etando ya bwania, etando ya bolamusi baindio na pongi. Matondo mingi na bino bokopesaka biso ntango mpe ngonga ya kolandaka emission na bino mokolo mwa lelo, esika wapi toyaka lisusu bongo koyeba manaka na biso na kati ya calendrier africain moko ya ezaleli na kati ya bokoko na biso baindo, oyo wapi tomeseni bongo ntango nyonso kozala bongo liboso ya baetando na bino na ntina ya kolimbolela bino mpenza na bozindo mpe bolai lolenge kani manaka na biso ekotambolaka. Totondi bino botondi na bisika nyonso oyo bozwami, bokopesaka biso ntango mpe ngonga ya kolandaka emission oyo. Topesi bino mpenza bambote, bambote ya mingi, bino banso balandi ya Vom Television na biteni ye bozwami. Tika tosimba babuku na bikomeli na biso na ntina ya kokoma ete mokolo mwa lelo kati na manaka na biso tozali bongo mokolo mwa nkandu ya 24, bosukisi bopemi na biso ya 8, sanza ya 12, mobu 133 na kati ya manaka na biso baindo, oyo tokobalisaka yango na manaka ya bapaya. Mokolo mwa lelo kati na manaka bapaya tozali bongo samedi le 20 août 2022. Tokobalisaka manaka na biso na manaka bapaya na ntina ya bososola malonga ekoka bongo kozala lolenge kani manaka ya bapaya ezali bongo kotambola, kobalisaka na manaka na biso mpe kumbela bino mpenza lisusu bongo bososoli ya malonga na ntina ya koyeba lolenge kani biso na kati ya calendrier africain mikolo tokotangelaka mikolo, bileko tokotangelaka basanza mpe bongo babopemi na biso. Nde wana ezali bongo manaka na biso na kati ya calendrier africain. Kasi tokoyebisaka na bino, bosimbaka mpe boyebaka na bozindo nyonso ete na kati ya calendrier africain moko ezaleli na kati ya bokoko na biso baindo, tozalaka bongo na mikolo minei na kati ya poso. Mokolo ya yambo ezalaka bongo mokolo ya konso, mokolo ya mibale mokolo ya nkenge, mokolo ya misato mokolo ya ntsona, mpe mokolo ya minei ezalaka bongo mokolo ya nkandu lokola tozali bongo lelo. Tozali na mikolo minei na kati ya poso, mikolo 26 na kati ya sanza, mikolo 364 na kati ya mobu mobimba, basanza 13, bileko mitano mpe bopemi sambo na kati ya sanza, mpe bopemi 91 na kati ya mobu mobimba. Wana bolai bwa manaka na biso. Soki bankokoso ezali na ngambo na bino balandi ya Vam Television, tolobaka yango ntango nyonso ete bobenga biso na banimero ezali bongo affiche na se tando, na ntina ya kozwa mpenza bandimbola ya malonga oyo ekosunga bino po bokoka bongo koyeba lolenge kani manaka na biso yango ekotambolaka na kati ya calendrier africain moko ezali ya bokoko na biso baindo. Totondi bino mpenza botondi na ntango mpe ngonga ye bomeseni bongo kopesa biso na nzela ya emission na bino mokolo mwa lelo. Solo ba Nevom Television, tokosukaka biso na bino wana te se na kotalisa bino manaka na biso na kati ya calendrier africain, kasi tokoyaka lisusu na esengo nyonso mpenza mpona kotombela bambotama elamu na babotami nyonso ya mokolo mwa lelo na bisika nyonso ye bozwami. Totombeli na bino banso bambotama elamu, bambutukulu ya mbote, lipamboli ya tata mokeli na nzela ya Fumu Kimbangu mobikisi na biso baindo, balongo mpe bongo bakoko ekoka lisusu mpenza koyingela kati ya mabota na bino, na ntina ete bino baye bobotami mokolo mwa lelo bokokisa ma ya bosila koya na yango na mokili. Tika tokende kotombela bongo mbotama elamu epai ya bebe na biso, bebe Makiese Malau Mupepetumonamu, bango basila kobotama mpenza mokolo mwa lelo. Bebe Ndoi, totombeli bino mpenza bambotama elamu, bambotama elamu ya butukulu ya mbote bisika ye bino bozwami wana. Mbasi ya mokambi Makiese elongo na Nengwa Pemba Ntela, totombeli bino mpenza bambotama elamu, bambutukulu ya mbote. Toyebi ete nsima na biso ya kobima na plateau ya Vam Television, mokambi Makese bomilengela mpenza na ntina ya koyamba lisusu ndoi ya mokolo akoya bongo kolia makemba mpe bongo wangila na ntina ya kosepela mpenza mbotama ya bebe na biso ya mokolo mwa lelo. Tika tozonga lisusu kuna epai ya Nentimba le superlatif absolu, kotala bongo bonzenga bwa bino bebe mpe kotia bongo baloyembo ye tokosepelaka bambotama ya mokolo na mokolo mpo na bino banso babotami ya mokolo mwa lelo. Tosepela elongo na bino. Lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo. Lelo mbotama na bino, mapamboli na bino epesameli bino, mpo ezali mpenza mokolo na bino. Totombeli na bino bambotama elamu, bambutukulu ya mbote na bino banso babotami ya mokolo mwa lelo, mpe tosengeli lisusu lipamboli ya Mfumu Kimbangu ekoka bongo kozala likolo na bino ya makese malau. Tika ete Tata Mokeli abatela bino na kobotama na bino, kokola mpo bokokisama ya bosili ya koya na yango mpenza na kati ya mokili na bino. Mpe lisusu baye bokosepela ete totombela bino bambotama elamu na Vam Television, tolobaka yango ntango nyonso, avant 48 heures manaka na bino ekomela biso mpenza na mesa ya mosala, na ntina ya kolengela mpenza yango lolenge yango elongobani mpona kosepela lisusu elongo na bino. Bambotama elamu, bambutukulu ya mbote na bino banso. Matondo mingi bandeko balandi ya Vom Television. Tozali kaka kokoba mpenza na kati ya bisengo na biso ya mokolo mwa lelo. Tosimba mpe toyeba ete na kati ya basango na biso, esengo ezali bongo biso mpenza kokanisa euti koleka bongo mikolo 2 wana uta mokolo mwa konso ya 21, ewutaki bongo biso kosepela mbiekolo ya libala ya biso tata Nsilulu Tabula elongo bongo na Nengwa Senga Nzinga Nkusu Nkosi Tabula Zitata. Bango mpenza wana bazalaki na kati ya bisengo ya kobiekama na bango to mpe bongo ya lipamboli na bango ya bolongani na bango. Tika ete biso nyonso tozalaki mpena na kati ya esengo ya mokolo yango, nde tokanisi lisusu tokoka bongo kokabola yango elongo na bino bandeko balandi ya Vom Television, na ntina ya komona mpenza esengo, esengo, esengo mpe sai oyo etondamelaki biso na mokolo mwango. Tozalaki bongo na Mongo Kongo, mokolo ya konso ya 21 wana. Bozali komona bongo bilili lolenge yango ezali bongo koleka mpenza na ntina ya kokanisa mpenza mokolo yango. Tika ete lipamboli ya Tata Mokili Mfumu Kimbangu, balongo bakoko, ekoka mpenza kozala likolo ya bomoi na bino, likolo na bino lolenge yango ebandaki, ekola kino suka te, kino suka ya mokili te, lolenge kani bino moko bosilaki mpenza koloba yango. Lisusu mapamboli wana esopanela mpe lisusu bayike na biteni nyonso bazali mpe bazwami, na ntina ete ekumbela biso lisusu mopepe ya mabala, mpo ete biso mpe tokóma bongo na eteni wana ya mbiekolo. Lisusu mpenza esengo etondi biso mpenza kati ya mitema yango, tokaboli yango elongo na bino bandeko balandi ya Vamu Television. Matondo mingi na bino kati na kokoba bongo bisengo na biso. Yambo biso na bino tokoka bongo kati na kokabwana mpenza, tolobaka na nzela émission ye ezali epai wapi tokoyaka bongo lisusu kozwaka bongo mateya oyo ekokumbela biso boyebi na kati ya bomoi na biso ya mokolo na mokolo. Tozonga lisusu kuna na eteni ya régie kotala nini balengeli biso lokola video du jour, esika wapi tozwaka bongo moko ya liteya. Tolanda biso na bino, tokutani na nsima ya elema oyo. Soki mwasi no na ndako azotosa yo te, boya nanu kotala ba série ya ma famille ekota na ndako na yo te, ekobebiselo ndako, bana no bakokoma bempoli, milimo mabe ekokota na ndako, mundele. Alors il faut tocritiquer mundele, toboya mundele, mpo soki atourne film na ye ekota awa te, leta boya yango. Yo ozomona obokende ofinga na mokonzi ya mboka, molimo nini wana? Mokonzi ya mboka bafingaka ye nyonso, mundele. Matondo mingi na bino bandeko balandi ya Vam Television, etando ya bonsomi, ya bwania mpe ya bolamusi bayindo na pongi. Lisusu tolobaka na bino ntango nyonso ete na nzela ya Vam Television, mayama nyonso tokotielaka bino ezalaka na ntina kopesa bino mateya oyo kokumbela bino boyebi. Tika botikalaka branche na chaîne na bino Vam Television, mpo na nzela na yango ekolakisa bino kaka maye ya motuya. Tozongisa mpenza matondo ya mingi na bino bandeko balandi ya Vam Television, bokopesaka biso ntango mpe ngonga ya kolandaka bongo émission mokolo mwa lelo na biteni nyonso iye bokozwama. Tozongisa lisusu matondo mingi na équipe technique mobimba ya Vam Television na mosala ye bazali kosala mpo tokomelaka bino lisusu na bonzenga nyonso liboso ya baetando na bino. Tosungamaki kuna na nsima ya kamera na tata Mbala Mantiadila Petit Mekosto, mpe kuna eteni ya montage émission tosungamaki bongo na tata Timba le superlatif absolu, mpo nini te, Nkumu Ngala 9 Lumière. Totondi bino banso botondi mpo na biso na bino. Tokutani lisusu mokolo malobi bomomesano na kati ya émission na biso. Kimia ya Fumu Kimbangu ekoka bongo koyingela okati ya mabota na bino. Botikala malamu. Manaka ya baindo, calendrier africain. Manaka ya baindo, toyeba yango, totosa yango, tosalela yango, yango ya biso, toyeba yango, totosa. Ebele bayebi te uta mokili ekelama esalima mibu ebele.